Si et au ça la paix aider ah ce que résolu ce qu'on passé là et puis maintenant mais passé là il y a qui moi difficile moi bien mais ceux qui n'ont pas la réparation ceux qui n'ont tumbana quoi ba douter na kosa na koya ba melelo pe na suivi mais ndako na tonga tumbaki yango na kati na kosa na koya ayibaki na aider ta ko tumbana quoi mais tant on a la réparation à ça qui conscient et de la ko réparer ma bé au mal à ça il y a moi ça qui était à respecter quatre principes pour attendre qui nous avons si au salarié mutongo ayo continuer vie na ye kasi soki tango mosusu tokozwanda kisa to exemple ya mobola to électricien na riche donc riche oyo eza bongo nani eza tata moke balongoke Kembo riche eza bongo tata mokeli kasi mobola eza bongo moto mobola eza bongo moto tope moto nini elekaki biso bato tobebisa bongo ndako ya nani ya mozwi tope riche oyo tobengi tata moke sikoyo ezosenga na biso torepare sikoyo ndako ya bato ya tata moke tosali tobebisaki mpo motema ya tata moke esalaka nini ebeba ekoma mabe ofait esepela te na biso sikoyo ezosenga na biso tozala conscient ete tobebisa ndako ya bato ya tata mokeli nde esengeli na biso sikoyo tosala réparation mais kati na kosala réparation esengeli tozala na noso ya botosi tozala na noso ya mbeka tozala bongo molende mpe lisusu tomikitisa nde kosala ete torepare ndako ya tata mokeli pamba te soki tokozala na 4 principe oyo te tokotikala bongo kosepelisa motema ya tata mokeli te nzoka soki totali biso baafricain oyo lelo tozobunda mpo tozonga bato tobunga to mpe tobeba pendant 1491 to mpe 91 oyo ezalaki bongo un certain 3 mai balongoke Kembo toraisonne sikoyo kobanda 1491 ti lelo tokomi na koto ibale na zomi na mwambe esali biso combien de siècles tozokenda à peu près na ba 6 siècles na ba 6 siècles balongoke Kembo nzokande leleko oyo tant tozalaki na 1300 1200 1000 soki 100 tina se kuna tozalaki malamu tozalaki na relation na biso na malamu pamba te tata mokeli azalaki mpeto tata mokeli azali mpeto mozwi malamu biso mpe tozalaki mpeto bazwi malamu nde toakomona ete biso tata mokeli na mbasi kapita mpe bongo na biso bana na bango tozalaki na relation ya malamu to mpe boyokani ya malonga ntango sikoyo biso tokoti na ngambu ya monguna wape esika mokonzi nzinga ko azwaki libatisi nde toyaki kokata bongo relation na tata mokili wape esika biso bayindo tokomaki bafazer tokomi biloko pamba biloko ya kosalela mpo sokoki epai ya ala akoyamba yo balongoke sokoki epai ya jésus akoyamba yo donc place on est total ça fait que bateau va comment qui banane va fazer la biwelewele nde tobaka ngai kimbangu na tinda maki koso moyi ona kolongola bino na bumu ya barabe na kolongola bino na bumu ya mingele baindo mawa mingi kwani poto koma ki ba fazer to komi biloko bamba soki pa yawe apesi yo mukongo oke pa buda apesi yo mukongo yango to musu to ebaka endombe lumema me donc komi lo ka lumema mema elaka ni papillon donc komi lo ka papillon ok de gauche mabe ok de droite mabe so ok na catholique kuna fumuki mbamba zati ok na islam kuna fumuki mbamba ok na bouddhisme kuna donc to komi ko yunga na zoka epai na biso ndako na biso esali nini ezali
Il y a un moment, biso africain, faut tout mettre tout ça, la réparation, tout ce pays, mon thème à Mozu, tout toucher mon thème à Tata Mokeli, à ce pays-là, pour être Ali Misabiso, Apambola Biso, tout le monde est à pour qui m'obola, Biso peut tout comme banane, riche. N'est-ce Tata Mokeli a quelqu'un qui biso les bananes, tous qui banane, riche, tous qui peto qui bongo, malade. Mais les quoi biso baïne de Tokomi, Bosoto, Tokomi Babola. Tokomi mabe ata ba face na biso ba bote peno ya solo solo za la sous te balo ngoke yebo so te pa na biso mingi na Afrique comment ata ba santé et comment mobulu pour to dia la bien to la bien te donc nous allons refléter image moko ya tata mokeli lisusu te ngeta bozo bien ngeta la bien te ba raisonnement tout le temps ba na biso sous par-ci par-là de boule sur boule et ça là que non. Donc, na beauté pelé à solo et ça sous thème ou kabatu ba comment ma paix na ma paix. On se va dire méchant vidéo qui débiété. Donc on y a ça la mutu ma paix. Alors OK. Yebo. Donc nous c'est gagné. Tout ça la réparation, tout ça n'est pas un et pas y riche pour Richard qui s'abisso et puis afam pour la biso. Tout ce pays ça monter mais pour ce que moi dit, ce que pas ta pas mutu hein. Au tali bela ah ne vous dire pas la mazala là. Je me suis bien avec au moins là, je me suis matondo, mais je me suis senti que matondo est là. Matondo n'est pas là. Je me suis promené. Je vais la caca. Mais si vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit merci pour ça, ça m'a dit si vous faites bête, m'a dit mais si vous avez des jours, on va siffler. Bon, moi, parenthèse, vous avez la voisine mot et ministre. Père Wana, il na tongo. Si vous parlez de mais papa, la sala, la moussala, moi, petit déjeuner, son bami, mais tout ce qu'on comprend, le papa, c'est la courage. Papa Simbi, raboté, on va essayer la raboté, c'est Simbi. Maman, la poire, bande moussala, père, alors, vous gâtez. Si vous parlez de pour l'anzala, mais pour ce qu'on papa, ça, la moussala, mais ne peut pas ça, pour pas ce que moi, libre, moi, libre. Père Bernard, donc, courage et santé. Ah, si journal où les qui kaka les qui, ce que moi là moi si que la côté cahier, avec moi na moi c'est ah ya oui ngane na ko ipena. Mobulu ya bossa la ta sauce mon vite fait. Na lia na boye ça la matin. Ne ko sauce boké. Ndio ça la siko ete. Basale lié sauce. Tant ka basali sauce, papa on a lié sauce, fufu masango, bien matembele pembeni. Naba misalo ezalaki ya 10 heures, il y a 11 heures, il y a 12 heures. Père abando sala ngomuli le konti malo continuer kaka poani. Sto tezo ki bokasi balo moke. Gembo! Bo soko lia ka to sambela ka ko vivre. O vivre te. Bo soko sambela te ka solia. O ko vivre te. O vivre. Donc biso na ba santé et comme mobulu. Pour la nini pour tout ça le problème, c'est pas la tête à moke. Dena bongo. Problème na biso africain, les accords tout ça la réparation. Tout réparer ma bé ou tout ça là qui. Soit tout réparer ma bé, ndeko ça là été, tout zo na bongo, malamu mingi penza. Balo moke, Kengo, alelo, moto, famu, moto tia, ya fumu kimbangu we. Ezala keba na biso e. Ne o ça la sikoyo. Biso ba futuka o tozo sosona été, tout ça les leko. Il y a réparation. Et surtout que toza kolongwa na ngambo ya munguna po kozonga na ngambo ya tata mokeli bapesi biso balolenge misato esengeli na biso totambola po tolonga réparation na biso oyo toye kosala na leko oyo po biso mpe bavutu ya ndenge toza boye toza kaka na kati ya réparation donc to se considérer lokola électricien wana oyo akendeki kotumba ndako ya nani ya mobola électricien akendeki kotumba ndako ya mozwi to mpe ya riche nde na bongo balolenge misato ya kokaba mbeka oyo bapesi biso yambo ezali bongo kopetola ezali bongo balolenge na biso misato ya kotambola
to bengi yango donc esengeli to tozala na ezaleli ya kimobola to lelenge na biso ya kotambola to lelenge ya kovandela mpo tosepelisa bongo tata mokeli nde eteni ya yambo oyo tokobenga yango bobola bwa yambo bobola ya yambo bobola ya yambo eyebisi biso tozala na bomoi tozala na bomoi ya sika esengi na biso tozala bomoi ya sika to mpe tomikotisa na kati ya bomoi na nzela ya na kati ya bomoi ya nzela ya losambo okomalinga ya baposi ya bomoi na nzela ya losambo bomoi ya sika to mpe tozala bongo na kati ya bomoi na nzela ya losambo wana titre na biso alite ya mokambi nze yango wana kasi bino botangisa na suivu nga atangisa na suivu te balongoke bobola bwa yambo eyebisi biso tozala na bomoi ya sika oyo etalisi biso ete tozala na kati na bomoi na nzela ya losambo oyo eza bomoi intitulé na masolo na biso ya mokolo wa lelo kasi kati na bobola bwa yango oyo ezotinda biso tozala na bomoi ya sika tobosala bomoi ya kala ememi biso na kati na losambo oyo ekosala ete mpona toyeba bongo kozala malamu esengeli na biso tokendaka bongo bakilongo nde toye lelo tokendaka bakinyongi nde tokendaka mpe ya mokambi mpemba kinyongi ezalaka mibale ya vendredi to mpe ya mercredi nde tosalaka neti lelo tozala kinyongo ya mitano ndenge ngombe ezokima mpe lisusu tozala na notion ya sacrifice to mpe tosalaka bongo basango mpe ezosenga ete tozala na notion ya sacrifice balongoke kasi na kati na bomoi na biso oyo tobungisa kala oyo esalaki ete tokendaki kosambela nzambe ya bapaya kasi nosenga na biso toyaka kilongo mpo tokumisaka nani tata moke tokumisaka fumwamba ne pungutuleni wana mbasi kabita na biso pamba te soki toke epai ya jésus mpona bakolakisa biso tata mokeli te kasi bakolakisa biso monguna mpo mpa na biso jésus aza lokola monguna mpa na biso mahome aza lokola monguna mpo kinkulu na biso na ya bango eyokanaka te esimbaka te yango bayebisi biso tozala na bomoi ya sika to mpe tozala bomoi ya nzela ya losambo nde kosala ete tokendaka bakilongo ya misato to mpe ya mitano mpe lisusu tokendaka bakinyongi mpo kuna nde tokokende bongo kofungola bilembo na biso oyo ekangama balongoke pamba te koko nzala panda na ebandeli azalaki na moto makasi pamba te azalaki na bopeto makasi kasi ntango biso toye tobungi nzela kolandeleleko oyo mokonzi na biso asalaki bongo kozwa batisi nde esali ete bana oyo nyonso bakobotama après 1491 donc kobandaka na 92 wana 93 ti tokomi na 2018 bana nyonso bazobotama bilembo ya kokangama donc mwana soki abotami etwale na ye ntango mwana awuti na mokili ya molimo balongoke ntango mwana awuti na mokili ya molimo tomoni awa etwale nde bandaki kongala makasi tomona betwale ebele pembeni ya tata mokili azala moi te pembeni na ye tala betwala makasi ezongela na monde spirituel nyonso etoni na bobeto ndenge lisusu ozokende otika biso sikoyo ntango moto aye na monde physique awa na esika oyo ntango mosusu etwale oyo engala me tokomona etwale oyo ekongala te ntango dabord aye akozala na bobeto na ye nde na bongo fira mesure mwana kovanda na mokili tokomona relation ekokoma entrecoupe mpo na nini mpo mama azomelisa ye libele
azana bosoto asa kotambola malamu te mwana pe tanga koli kizungidila soki kinzungidila environnement ebebisi ye nde kosala ete mwa relation ezalaki entrecoupé ekokata na kutu pena bien donc mwana komi pena donc suka na kiwelewele oyo tolobaka ndombelu memba memba Ndombelu memba memba, ndombelu memba memba, sikakilukayo ngana. donc mwana abungi nzela mpona nini relation na tata mokeli ekatani mokili ekumbi mokili ememi o éducation du fils tozwa mwana esika tovandi te Ingeta. mwana bebi atengami mpenza susu bebi ndenge kosala sikoyo ete mwana oyo akomi mpe na kokoso na mikakata azoyeba te vi nanga pene ekosimba to ekosimba te soki batuni yo ayoki na mokili kosala nini natongaka bapale nazwa balare me ntina no mpena na kati ya mokili ya nini mwana ayebisi biso te na ye na relation na tata mbesa ya nini ekatana do ine na ye moyesala eza te donc amiyebi susu te soki aza nani na kati ya mokili donc mosuku tomituni tata yo mpena osanta okosala nini na mokili mokambi kokoso tobundelaka bayindo balongoke Yembo. donc bakestion ekomaka tozokimaka na ndenge nsiku bo libembe ezwi telema ntango molai ke relation oyo ezalaki entrecoupe wana esi ekatana kala donc ekomi na kokoso nzoka bayebisi biso fo okotaka kilongo mpona kokomisaka tata mokeli balongo mpe bakoko mpona koyeba kozongisa su boyokano ekatalaka na tata mokeli ezosenga na biso tokendaka bongo kinywangi mpona kolela natina kofungola bongo betoile oyo ya biso ebandaki kongala makasi ntango tozalaki epai ya tata mokeli ntango toye na mokili oyo etoile ekatani relation eza susu te nde ezosenga tokende bakinywangi mpo tongengisa susu betoile na biso oyo to mpe minzoto mpe lisusu ezosenga biso ndenge ntango tozalaki na kongo tozotonga mongo kongo tomema basakia na bamutu tomema babambu nayebi te yana okalkile distance wana soki ati maison lefort eza moke bakose mosusu azosala obimi ape na ndako olati nini mwa nini boye okomi na mongo kongo obongoli mpena molato lokwa moto akesala échafaudage obandi komema sikoyo mpena babriki mpo mongo moke esala nini etungama mpo toke na noso nini ya sacrifice mpo fumukusu na bi mpo mongo moto kuta ako esala boye sikoyo po ezonga pla bakoplanir donc fallait koplanir on met sur pena forme pour tout donc futuka nyonso alaki na notion nini ya réparation na réparer pour na yebite bikumba na ngekoma combien et pas la tata mokili pour libota la ngebunga kala na mo opela koti na mokili na bungi na misindi susu na kati ya biloyenge to biseka mokili donc na yebi lisusu te na na nyonga tata mokili ya combien joka riche yo mobolo okutu yekutu mo mkia na nyonga 20 ans mais biso siko to yebite ce qui est d'accord. Et on met en dessous vous tout gagnant sur à cela qui est dans le sangolo. Topé ami kabaki mbeka. Atambola qui na notion ya botosi mbeka molende pe bongo komiki tisa. On a évité biso tout ça na notion. Alors OK. Yembo. Nega bo moi osala ete mikolo na biso ya pasi ekokita kolandela ndenge tukomi pe sepe la tata mokeli. Kasi mikolo moi ya pasi ekobakama toka koma ebele kolandela kaka ndenge biso moko tozotambola na kati ya mokili nde na bongo bobole ya mibale eyebisi biso to mpe lolenge ya mibale ya kotambola to ya kozalela na kati na bomoi na biso eyebisi biso to mpe tola biye biso topetola bon comprendre kaka oyo eza ba L na ba amo ata tokomaka ngo bezanganaka kaka la nekokima eli makambo balongoke Yembo. topetola biye biso oyo tozwa na lolenge elongo bani donc bobolo ya mibale
pesi biso to petola biso o tozwa lolenge longo banité ndakisa na bandaki nake na ndako ya ndemba tuyu donc ndemba tuyu akeko abimi mokambi ye nasombela tama ndemba bino sombali bino sombali ya balongoke Yembo ndemba bitela moni mokambi atoki nake sombele mai leta ndemba tuyu ake somba mai ana tali pandile mo ya laki ana pandile est bien en tout cas faut la camoufler zui pandile la camoufler pandile ce qu'on aime tout peut travailler après singa mai tant on a juste quoi mai na meli na sali semblant d'être aux alamans pressé na dimi na keza na pandile là-bas ce qu'on aime bien moi banda tali boye pandile des têtes mais mon capitaine a pandile ya bare tant que je suis en balongo ke Yembo mais non conscience na ngalo bisara de pandile wana na tela ndako lama nazwa ko mpa na nemba tu sipe yo sarake tant musikoyo na ye na sozoli yete na tambola ki mabe na bebisa ki motema tata moke bebisa ki motema ozui et c'est rien dans la salle à réparation ne l'homme luka sikoyo pour réparer bientôt ma oyo na salaki et le mot vanité ndena bongo na osala ndeni lokola na zui conscience na osala pandile wana eza la valeur ya 50 €. Hein tu peux faire exemple là balongo ke Yembo totala sikoyo na kilombo tozala na poso ya caméra lo ebele. Premièrement, na kokina zwa 50 €. Natie moi la kati ya musala ya balongo esuba. Sala tata. Ngo loso politika matro. Balongo ke. Yembo Natali na bi na kilombo tozoza mani. Tozoza ma mixage. Table à mixage. Et ça va combien? Oh non. Donc mususu, elle a combien moka? 150 €. Bon lokola, eza 50 €. Non, na joie qui pandile la valeur à 50. Si vous prenez tout l'amour, na vous payez 50 €. Mais na mon conscience na nga souhaité aller bouler non. Ouais bien moi ne toi la bouya. To ba ma ko kimisa ba du pouvoir. Poso ko kimisi mutu moko na pouvoir. Tant ko sala réparation wala ko bele. So ko ina mutu moko eza réparation te. Ngesta S'il faut t'attendre alimbisa yo, faut y ana batumisa tu. Donc on a kimisa 20 personnes à pouvoir balemba pour la maï. S'il faut na réparer ma béwana, faut na 60 personnes. Balongo ke. Kembo Donc to bangaka ko lembisa mutu na kati ya makambo. Pour ça na retour moko ya makasi mingi kone. Donc le mwana mutu na ngambo na yaka na yeme ko kimisa mutu ote abeta kada mutu do ya na kati ya pour réparation la mot et ça mutu ya. Ne na kokina kwa 50 € wana na tina kati ya musala ya balongo uswa na tina kati ya panier ndenge to sumakawa na se mutema ngamona bilobeli ete na eko peto na biero na zwaki na nzelo longo banite uswa na zwi pandile wana na ena tsemo na kilo pondele to sangana bwe to tali na mongonga webi ete ngamona yebi ete pandile na zwa mona lolenge mo longo bagate po bisike baseri mo ba kinto banda ko leka bambuta na bakati ya l'église ba muyezwa ngeta otali pela boye biso na kilongo to na mbunda bete ba muyezu ba lo chauffer ona dula ni 3 heures ona muki pela boye pa mbunda ba osu ya mo oye na mo la kinto tozo e pela mo luisa ba luisa ba est-ce qu'on a du soum on a du soum bana moke Kembo Yali sumute Yali sumute ba muyezu ba lo chauffer tene kuna biso mo na kilongo mbunda malonga zate aye so le msimo kando apexama ole garambu la ona bana moke Kembo mbunda beto ale no boto fuba boto baja tu chauffer kuna même mo dinga ke mbunda sa leli na kati kage no voilà ma parenthèse allez Moto si on ça la été si vous l'avez réparé aux penza montawana
Et ça on a 400 salama longo ou soit toujours pas dit on a 400 kilos. So on peut moniter na multiplier mata kwa 3 problème les athées. Kasi ezalelo ko ça ali ozongela lisusu te kamba te vous êtes déjà conscient vous avez les réparation pour le ko c'est spécialité malade tata moké ndena bongo tokopesa ndakisa oyo tokomona na kati ya ndakisa na biso oyo bato bakolimbisanga tolokatakata bien eza mambolai nyonso ya batima tokomona moteur ya motuka moteur oyo efima moteur efima etangisaka bamafuta eza salisi ezaka milinga efimaka banini moteur na kati ya moteur oyo tomoni garage garage tomoni garage na kati ya garage tomoni mosali pe lisusu tomoni monguna kasi na ngambo oyo tomoni ndako toyokomona lisusu eyavu esala elize eza boya mpe awa toyokomona tata moke de masela ngeta tozali ngeta ndela bongo tokotula question ngala lotula question bile bo répondre tokotala soki ezoki balongoke Emo moteur oyo efima déjà yotanisa mafuta eza salite nyonso wana donc oyo totie oyo eza basalite est ce que moteur oyo tokokozwa yango ndenge eza na salite nango bongo totia yango na ndako moko ya peto tokotia yango na ndako moko ya propre mpola nini ekomisa ndako salite mais sikoyo ndenge eza nango salite bongo tokotia yango na garage mpola nini parce que garage on va réparer on va bongisa sikoyo moteur oyo ndenge fima wana est ce que tokopesa yango mosali to mpe mutu moko alati pembe aza peto mpena aza propre te mpola nini obebisa ye awa tomoni mosali ya peto mpe bongo mosali ya boso sikoyo tokokozwa mpe moteur yango ndenge filme yango bongo topesi yango mutu moko asali te nde bamécanicien balataka babiloko yango asali te wana mpo nani bongo soki topesi yango mosala peto donc cela explique que oyo nyonso ya mabe ezanga ntina oyo ekumbelaka bato baproblème na vie oyo apesaka yango na monguna eza clair balongoke Tembo sikoyo le même moteur wana kaka barévise yango ekomi sikoyo propre oyo eza basali te oyo eza bopeni nde na bongo est ce que moteur oyo asali te oyo eza révisé ekomi propre tokoki tozwa yango totia yango na ndako moko peto mpola nini moteur oyo eza déjà révisé eza kitoko est ce que tokoki tozwa yango topesa yango mpe mosali ya peto to mutu moko aza propre mpola nini
siko moteri oyo to pe biloko nyonso ya malamu oyo ya kitoko utapesa rango to pe kwesu so ba problème te na vie eza nani nde bayebisi biso totala lolenge oyo tozali biso bayindo nyonso mpe lolenge oyo esengeli na biso tozala so tokoma donc ezosenga tokata relation na ngambo ya monguna mpe tozongisa relation na ngambo ya tata mokili po tata mokili aza peto akelaki biso na bopeto na ye nyonso lokola na mokili ya molimo ya basantu ya peto sikoyo ntango moto ake mpa ya monguna nde moto akomi tokoma lokola bamoteur efima tomoni bolamu mpa baafricain ezalaka susu te mpo mabe esalami tellement trop ntango mahome aye ayebisaki peuple na ye vutuka bana mpa movidila kaka nde biso tokoli bavutuka bana mpa movidila mpo bajuif bakendaki na bonzambe na bango epai ya barabe ebungisaki barabe panda ntango molai yetanga ya bite totika banzambe ya mindele tozonga ya nzambe na biso moko mindele basepeleli te bamenasaki ye me atangisa bango nini kaka nsiku bongo ya nzela losambo biso totangaka na nsiku barabe batanga yango mindele mpe batanga yango bendie mpe batanga yango sauf ke biso sikoyo toyekozwa chance nelekani nzala na mpanda fo mokusu kiambo na ngola nde toyekozwa le même mateya biso tozungu siko na époque to mpe na période na biso mpo na nini esenga biso mpe tosala nini réparation balongoke yango soki tokosala réparation te soki tokosala réparation te tokozala na kokoso epa tata moke